Eh, tomoni mpe quelque part on dirait Sankara de Kuta neti kaka omosala neti kaka eh, mpo na mambo ya dynastie. Batindaka bango bongo aa na campagne ya déstabilisation mpo batindaka banani? Batindaka bango bongo ti. Ba Sankara batindaka ye, tomona mama Sankara, tomonaka déjà asalaka de na Wenge Musica Maison, mais pas Werrason, c'est que de la forêt moto atindi ye toni. So olobi ve na biso wana, okosi. Kaka de kuta 20 na kilo okomeme ye moko te. Donc wewa nayebi bajeune osalaka na depuis kala. Presse présidentielle, toza mikolo wana crime boye bolobake bayuma bavida kala, nayebi te bayuma banani, bavida kala banani, botataki na banani? Yuma bavida kala na ba 24 commune place kuluna ezali, balanda motu oyo aza chef spirituel ya bakuluna, oyo atindaka bato bakataka bato, basalaka biloko tu. Bango na nde bavrai yuma. Bayuma eza bato bazokosa bato, makambo eza ya solo te, bakokosa bato. Yuma eza moto oyo aza na range te, akosomba range ya 150 000 te. Basombi range ya 150 000, bapesi lifanto. Yo kati, mais asaleli yango kaka video. Mais tomoni na dynastie Didier Lacoste aza te. Tomoni bapropos mo héritier alobaka ava ya kota na dynastie, faut le roi de la forêt s'impliquer, azala mpe na kati. Lokola na album ekangami te, tokoloba te ke moto intel akozala te, po peut-être possibilité mpe ya kozala ekoki omonana. Donc bango tout baza famille. Proposer vie ezaka juste suggestion na proposer vie ezala malamu. Album oyo ezoya, moni ete asala formidable album oyo ekoya, asala album urbain to international, abenga sikoyo Ferre Gola. Très chers internautes de cleboa.com, bonjour ou bonsoir, ça dépend à l'heure où vous nous suivez. C'est bel et bien Dielomata, R9 de la presse, à la présentation de Toyib Sarabino, toujours à cleboa.com, actualité oblige. Donc, je suis passé, je suis déjà avec mon invité. Il s'agit là de Tracy Eleza, presse présidentielle. Donc, Ndenga la Messala Robenga, la bouche autorisée de Ferre Gola, parce que Oya Lobariza, Oyo le padre, asengaka aloba mpona bafanatique na mpona bagaulois tout. Donc avant déjà de passer la parole à mon invité, quant à moi, je tiens à remercier toute l'équipe technique oyo baaccompagnera biso na cleboa.com. Là, je vois Jordi le futur derrière la caméra, pourquoi pas aussi à Steve. Alors je pense directement à mon boss Pichu Mangaya Mangaya ba Pichu, pourquoi pas aussi à Tonton de la Nation. Et là, je pense aussi directement à Bruno Lubika, l'argent propre, à Willy Moucheni, le véritable, le seul code mondial. Je vois aussi Chouna Chanel, la parisienne, et pourquoi pas aussi à Chouka Lubanda, deux fois maître na Bosan PT, bato balingaka biso, bato balandaka biso, ah, le rôle à Rodrigue Matende Master Yaziz Alukusa na Bosani PT, donc harmonica arc-en-ciel cette fois parfum chunga na chunga, donc douleur sur douleur quoi, harmonica arc-en-ciel cette fois parfum chunga na chunga, donc douleur sur douleur. Donc toza notre aussi Eleza, bonjour mon frère. Bonjour Dielo Mata, ça fait un bail. To se capté te, so benganga naza na ba affaire na na ba boulot et Dieu fait grâce, aujourd'hui tokutani. En tout cas na sepeli fort, nayebi lelo kotumba ngo kozikisanga naza. Ouais, Tracy Eleza, nde olobaka biso so tokiti ere na obenga parce que nayebi ke oza presse présidentielle, actualité oblige. Lelo déjà Ferre Gola babi système à deux plans, double d'album harmonie na dynastie. Nayebi te, tobanda nano sikoyo na masolo ya dynastie. Dynastie, Ferre Gola azwaki likanisi ya kokutana na bamaster na yo baévolue na Wenge Musica Maison Mère mpo batya batitre. Mais nayebi te, yo oza bouche autorisée, yo oza communicateur na mouvement, toyeba nano sikoyo album wa dynastie, Ferre Gola pourquoi préféré kaka azwa bamaster na ye ya kala ya Wenge? Ondira aponi mpe batete. Non, aponi batete te. Donc sélection déjà représentaka, ça veut dire ce léopard ebeta, bazwa bajoueur nyonso babetaka bien te na Congo, baosélectionner quelques têtes bake bareprésente mboka. Honneur ezaka ya mboka. Déjà so amoni deux ou trois personnes, déjà eza famille maison mère. Toza na ba JDT, toza na ba Papi Kakol, toza na ba baza ebele na kati kuna oyo baza vraiment famille maison mère. Donc déjà une famille eza représentée, même ba grand, grand, ba, grande famille eza déjà wana, ba Emile alias namoni, ba baseleo, ba Bill Clinton, déjà famille maison mère. Donc basali choix te. Et puis non, toclôturer album te, à peine ebolo te na tozali ku tout de suite awa. Ye mpe aza na kati ya dynastie. Bamisu mpe baobakisama. Tolobaka esili soki album ekangami, mais tant que na album ekangami te, misu mpe bakoya. Tosimba no kaka masolo ya dynastie avant tokota harmonie. Mais sikoyo, qu'est-ce qui se passe? Parce que tomoni Ferre Gola, on dira aluka déjà bazala bon terme na bacollègue na ye, presque tout ya oyo baévolua série moko na génération moko na ye na Wenge. Mais tomoni na dynastie Didier Lacoste aza te. Tomoni bapropos mo héritier alobaka avant ya kota na dynastie, faut le roi de la forêt s'impliquer, azala mpe na kati. Namoni mpe parmi bato oyo bayemba na dynastie nde botangatanga bakomo wana, héritier mpe aza te. Mais toyebi ke héritier Wata aza parmi bato oyo abima na featuring, babeta na Ferre Gola na nzembo ya Nostalgie. Omoni teke babiloko ya genre wana mpe ngai esala bien. Yango nalobi tout de suite. Donc lokola na album ekangami te, tokoloba te ke moto intel akozala te, po peut-être possibilité mpe ya kozala ekoki omonana. Donc tokolobaka ke tozela album esila, mais bango tout bozala pena na kati ya famille wana. Donc kos'inquiéter no kutu te, eza te ke oyo balongoli ye te, balongoli ye te. Donc bango tout baza famille. Et donc héritier Watanabe, Didier Lacoste, Celeo Scram et Bolotin, bango tout wana baza vraiment famille. Possibilité eza toujours, avant fin ya ngonga ebeta, bakobakisa toujours, possibilité eza. Possibilité eza. Tracy Eleza, yo mpena tomona eza bouche autorisée. Mais sikoyo, par rapport album wana, yebi te, est ce que le padre ye mo moto atiaki paquet na ye na poche, abengi bana mai, akolibérer bango bien? Lisolo yango eza ndeni? Non, déjà album wana, producteur nango eza Ferre Gola. Et puis baotravailler d'abord na bolingo, balakisa musique congolaise ekende liboso. Toprône ke musique ekende liboso. Na politique lelo tona union sacrée, et puis na musique mpe kuna basangani mwa dynastie mpo bapesa mpe couleur ya musique. Tomonake toza besoin featuring efongola makambo. Olie ferake loisile te, bayemba nzembo moko, aluka Didier Lacoste bayemba nzembo moko, aluka intel bayemba nzembo moko, basangani mpo bayemba toujours ensemble. Ça fait quand même plaisir. Toprône que les choses aillent de l'avant. Yo bino bolingi bokabwani mpo na nini? So bino bolingaka Ferre afinganaka na intel, Ferre nani bazala mabe, et puis biso sikoyo presque togagner quoi? On gagne rien. Puisque faut tosala kutu effort ke Ferre ayemba na Celeo, Ferre ayemba. Bato bazalaki na dynastie, faut bino nde bomotiver bango, baya baluka bureau, baluka Ferre Gola, barappeler, peut-être akobosana. Sikoyo na kati ya dynastie wana, toyeba le roi de la forêt bakotia voix ou bien soutenir kaka bapetits de loin? Yango nalobi ti album na ekangami te ya album nano ekangami te. Nako dernier coup de sifflet kobeta, on ne sait jamais, parce que lelo nakoloba, ngai nalobaka makambo te mpona changer baavis. Ngai alobaka makambo possibilité oyo Ferre Gola, ngai na ngai tozosolola yango nde nyonso wana. Bato oyo nalobaka nayesaka bafanatiques, regarde moi ekozonga, toza na problème tel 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 boye ti tokoma juillet. Regarde moi, problème nango eza résolu, tosisi juillet a esili kutu nanu te, regarde moi ezongi. Donc c'est pour dire, nalinga ozala moto ya parole ke na promettre biloko moko boye oyo possibilité ya kochanger kozala. Sikoyo na ngambo wana, tomoni déjà ke le roi de la forêt Mais nga nalinga na suggérer, eza suggestion. Nga namonaki par rapport ya niveau oyo Werrason asala mpona baFerre Gola, mpona baSeleo, nga na propose vie, ezaka juste suggestion, na propose vie ezala malamu. Album oyo ezoya, moni ete asala formidable album oyo ekoya, asala album urbain to international, abenga sikoyo Ferre Gola, abengi bapetits na ye bazala ne na maison mère, bafrère na ye mosusu ya maison mère, bayemba sikoyo musique moko boye en dehors ya musique basala. Mais album wana, bastreaming, babiloko tout ezala ya vie. Eza vraiment la vraie merci oyo bakoki koofrir ye, po album oyo eza ya Ferre Gola, album oyo eza ya Ferre Gola na bafrère na ye. Ça veut dire ezala malamu bango nde baya kosala mpena vie plaisir na album ya vie, mpo ezala plus bénéfique, mpo epa vie atikala mpena na basouvenir wana, parce que album oyo eza plus album ya Ferre Gola na bafrère na ye, na bafrère na ye. Mais il y a toujours possibilité, avant la fin ya sonne ya so ya nini ya cloche, eloko moko mpe koomodifier. Mais suggestion na nga na sur so vie à tenir compte nango, esa bien. Esala bien nde olobi wana. Mais tomoni mpe quelque part, on dirait Sankara Dekuta neti kaka komosala neti kaka mpona mambo ya dynastie, neti kaka komi neti ekomi ondire, mpo toyebi ke ndenge moto ekufaki, mais toyebi te eske akomi kotake. Biso elo moko batindaka bango bongo aa na campagne ya déstabilisation mpo Batindaka banani? Batindaka bango bongo ti. Sankara batindi? Ben oui, bakotinda ye mpo aloba eloko moko boye mpona eza campagne ya déstabilisation. Parce Que wana ere oloba Sankara watindaka ye, toomona mamo Sankara, tomonaka déjà asalaka de na Wenge Musica Maison, mais pas Werrason. C'est que de la forêt moto atindi ye toni? So olobi ve na biso wana, okosi. Déjà tozala na ye mpe na Guinée, tozala na ve na biso na Guinée. Et puis Papi Kakola na nzembo na kati. Maison Mère ya représenté, Maison Mère ya représenté. Quand on voit Papi Kakola, c'est l'image de ve na biso Werrason. Papi Kakola aza frère ya baFerre Gola. Ye abi bokotisa Werrason te na badynastie na bino, neti kaka ye. Non, mais akoro akoki koluka kobenda Vensoni ya ye moko te. Vensoni ya éléphant, kilo akomeme na mokongo te. Vensoni ya kilo, Vensoni aya mpona baFerre, aya mpona basele yo akilo, akomema Vensoni ye mo na mokongo te. Batikele Vensoni, akoka te. Akanga Vensoni bien privé na ye moko te. Il faut panzager baPapi Kakol bazali, hein, ba, donc famille Maison Mère eza famille, c'est-à-dire bilenge eza na Maison Mère, orchestre moko ta Congo eviva bongo, sentiment eza na Maison Mère na nostalgie, orchestre moko te viva bongo. Donc yebisa ye boye, 20 na kilo, akomema ye moko te. Wana Sankara, mais yo ozoboya ntanga Sankara boye nde. Sankara de kuta 20 na kilo, okomema ye moko te. Yo ndenge oza boye, omona bagénération ya Wenge, omona bagénération ebele. Donc wewa nayebi bajeune osalaka na depuis kala, tout ça. C'est-à-dire âge na yo ekoma okende, âge ekoma okola. C'est-à-dire eza babêtise mosusu to banda osala yango avant. Lelo eza important te tosala yango lelo. Faut bamona yo lelo ntango okendaka kopesa badon na banini, okomi ya monsieur, okomi mais kombo moko te babengo ata monsieur Sankara, ça ferait plaisir, hein, par rapport ya baœuvre oyo olingi osala. Ntango osala baœuvre mpo osunga bato, oyo osala su makambo mpo kabola dynastie, à quel jeu tu joues? En plus 20 na kilo, omeme ye moko te. 20 na ya biso tout, tozwa 20 na nko. Eh, tokozwa 20 na nko ke towelele na yo. Aza ya biso tout, 20 aza ya ye te. Donc ya kowela 20 te, jamais. Donc voilà. Ouais, donc je pense que tout ça pendant la presse présidentielle là, toujours continuer masolo. Mais sikoyo masolo ya harmonie, air presse alobaki que na tout monde que yoko presse présidentielle alobi que non au communiqué ba tout que président ça album moko nde to benga lelo album urbain, parce que international, c'est déjà international, ba beta yango déjà, ba beta. Na français, album international mpo toyembi na français, mpo toyembi na anglais, mpo toyembi na balango eza vraiment, eh, ya libanda. Mais sikoyo album urbain est différent na international. To na banorme mpo album ezala urbain, ta vraiment na banorme. Sikoyo omoni neti banzembo lokwa "I wanna do my best", wawa urbain ozomona. Mais so tozwi koka ba olandi Afro Congo, différence yango wana. Napesi yoka na artiste oyo lelo aa na 146 millions na view, ba view na YouTube. Balobi bino bokoma kokumisa Innoss'B trop. Bino bavie na bino boloba te, bolobaka ya Innoss'B ya bino mo boloba te. C'est le Congo qui gagne, parce que ce moto aye po déjà baview e eza biloko mo ezala virtuel. La biso lelo eya na baartiste ebele baa na ba 25 millions, 24 millions, baa na concert ya malonga te na YouTube, aa na œuvre te na YouTube, aza incapable ya kosala même concert à 100 personnes, 50 $, voire même 10 $ boya te. Mais 24 millions balandaka yo, baza abstrait, baza bafantôme. C'est pour dire que so oza na baœuvre na yo, nakopesa yo exemple lokola ba Papa Chéri, 13 ans sans album, mais ana basante touché, ana baomba na ye, bavue ya omba wana sur YouTube ya combien? Sikoyo bato basala 24 millions, zwa bango na musique ya Papa Chéri, il y a une différence. So lelo moto wana 24 millions atie libaya, Papa Chéri atie libaya, bato baoke wapi? Sikoyo motu wana, tokende na ndenge cible public nini oyo ye mpe na ciblaka na musique na ye. Bave na biso loka bakosa kula oyo eva na musique, moto apumbwa aso te, aoya te, aya na musique moko eza assise. Apréféré kuta kende ata musique ya Shai Ngenge, mais Shai Ngenge n'a même pas peut-être 1 million de vues, mais c'est la musique na bien. Est-ce que soki bato mosusu balobaki jadis bino bozalaki na système, bobayaki album Ferre Gola akosala bafeaturing te, wana eza mpo bato baluka batya ye poids, batya bato ye Ferre Gola. Sikoyo lelo akomolanda bato alandi bango. Souci ya Ferre ezalaki, aloba yango na nzembo, il faut amema rumba au bon port. Amemi rumba au bon port. Lelo rumba ekoti na patrimoine culturel na biso. Lelo to na liputi ya na kati ya patrimoine culturel na biso, rumba ekoti na kati. Napesi mbote na bavie na biso abeta mbunda, Paul le père, tout ça, mpo na lutte na bango bando osala. Lokola rumba ekoti na patrimoine, amemi rumba au bon port. Maloba na ye ndenge nga moko mpe nalobaka noke na changeaka maloba te. Et puis après, mpo to ouvrir su makambo na monde, tomoni ke musique oyo biso tozosala, ba Chris Brown baotikala kosala yango te. Tokende na musique ya ba Chris Brown, mais to rumbatiser un peu musique wana. Tomemi rumba na kati ya urbain. Eza na bason mosusu eza vraiment urbain, eya na banzembo mosusu eza na rumba trap. Soki tongi toyeba, est-ce bafeaturing neti nini okodévoile biso bena Ferre Gola asali na bato ya makasi esala bien? Déjà, surprise ezalaka bien te, mpo so moto aloba yango boye, surprise eza agréable. So odécouvrir yango, oyebi te. Omoni nde tokutani no boye après émission, so nakabeli o 50 $ esalo bien, mais so na biso so totourne émission za 50 $, ya so surprise te. Oyebi deaka ozala mpe na mbongo mpe ya boga, oza mpe na mbongo ya ben wana, mbongo ya oma beauté, ofuta deya baniongo na mutu. Donc voilà, donc basurprise eza tellement ebele, basurprise moko eza agréable. Yango na osenga bagaulois bosabone na baplateforme nyonso, na baplateforme ya streaming nyonso, bosabone, bokende. Omoni, soki okoti na plateforme, toza na ba Spotify, toza na ba iTunes, toza na ba Boomplay, okoti, oye place ya mposo oyebi oyoka, tozwa mbongo moke, eza plus basente. Oye na télécharger, so okoti na télécharger à partir ya carte Visa na yo boye, tala neti boye, liboso ya carte Visa eza na 14 chiffres, eza liboso. Omona, okotisi numéro ya carte Visa na bato poto bayebi, mpo na bandeko na biso ya kini, otie numéro ya carte Visa na yo, et puis na nsima, place bakoma date d'expiration wana na nsima ya carte, ozwi mpe otie yango, osabone, ebanda okati okuta ya mosusu bambongo mwa malonga te, ya mosusu ba 5 cent, ba 10 cent, ba 10 $ mpo kaka baalbum. Et puis ezwa mwa ntango molai. Soki omesani bongo, omonake obanda opesa artiste no banombre d'écoute ebele, mwa mbongo mpe ezokota. Parce na aide mpe bagaulois mbala moko toyekola mpe koboma mwa eloko moko boye na banque, tozala na mwa bacarte Visa, parce que album Harmonie so eye na osenga na bandeko baa na Kinshasa, badisque d'or ezala ebele ya disque d'or ya Danemark mpe eza, ya États-Unis eza, disque d'or ya Canada mpe eza. Wana omotake badisque d'or ebele. Yango na oloba ti alors lokola biso na Congo tomotalaka disque d'or ya France, tomonaka disque d'or ya France eza libeba likufa. Na osenga na babone tu ya banani bakende mbangu na ntango Harmonie ebima, bakende na Fnac. Fnac eza magasin batekaka biloko ebele ya culture, tout ça, bafilm ba so basombi CD à partir ya France na Fnac, toza na possibilité SNEC bareconnaître bavente na biso ezosalama ya solo, mpo tozala na disque d'or d'avance, parce que Ferre na bafanatique tellement ebele. Omoni, Ferre na bafanatique tellement ebele, toza na possibilité tozwa disque d'or ya solo. Quand na ba 50 000 gars vente physique, tozwi disque d'or ya solo, todéborde te. Babi ekomi mpe compliqué. Traçable. Ekomi compliqué, disque d'or mona ye mo mpe boye, bato mosusu bamérite badisque d'or, mais ti sikoyo tomona mpe baopesa bango te. Obike mundele ya napesi yo exemple ebele nde ata yo osalaka na YouTube. Mokolo YouTube oyebi ete me mbongo no eyaka. Soki mokolo YouTube alaya Kongola, amela bato kome mbongo, engaki lokola basociété bakima na mbongo. Bato ebele bavivre, bayebi te moto atindela bango mbongo, moto asalela bango virement. Yo moninga, mbongo no ekoti na YouTube parce que mundela correct afuta kutu bato na YouTube na bakongo, babeni bakloluke bakone bazwa mbongo, bayebi moto afutaka bango te. Soki mpe eutaka lifelo, soki mpe eutaka wapi, toyebi te. So mundele so ozwi disque d'or po apesa yo, akohésite nini to akoperdre nini? Tu vois, donc lelo tokomi okola na musique, bakosi biso tellement trop, tokomi omona makambo ebele, et puis tozwi mpe mayele ebele, tokomi mpe na batechnique ebele, voilà. Ouais, Eddie Bolondo, le grand prêtre, ressenti peut-être aux na ye montre aussi les presse présidentielle. Pourquoi là je vois aussi directement mon vieux Willy Mouché, code mondial. Donc bah tout balanda biso na club.com to. La couleur, le patrimoine national, mutambongo ve na ngai ya banda kala, me nakosala ata ba 2 ans nasenga ye mbongo te. Kota nayebi oyo kote wana mpena nayebi. C'est-à-dire nakosala ata ba 2 ans, ve na ngai otala nga, nakosala ata ba 2 ans nasengaka ye mbongo te. Mais pire, ve na nga nayaka na pardon, nayaka na nga na palais, tobaye omoka vie mpena asaleli oyo mpena eloko moko bien mpe ya mondele ya ye kuna. Fo kende na programme akoma agenda, yebi ke le 17 juillet Tracy akoya. Donc c'est vraiment mon vieux, mais nasala mpena 2 ans nasenga ye mbongo te. So nake senge mbongo se nake somba car, so naye senge mbongo seke non changer appartement, fo garantie ebele. Donc matolo pani ebanda à partir ya 1000 mata. Sikoyo, mais aka na sortie ya baalbum wana, nayebi te, parce que est ce que ya Dynastie déjà esili? Parce que toyebi ke na volume mosusu, faut bamusicien oyo babetaka epa Ferre Gola, faut batya mpe bachan na bango. Mais toyoki mpe susu Orly Gola mpe, nayebi te, ye aza afaire partie na Dynastie oyo wana to ndeni afaire partie na Dynastie ya premier volume ou bien na oyo akonta bamusicien. Mais en plus, ye mpe toyebi ke aza petit frère propre ya Ferre Gola et non musicien ya groupe ya Ferre Gola. Déjà, Dynastie eza découpé na deux volumes. Volume moko eza ya Ferre na bacollègue na ye ya Wenge Musique ya Maison Mère, uniquement bango. Volume moko eza ya Ferre, bamusicien na ye mpe baa na banzembo, et puis banzembo mosusu ya Ferre Gola eza na Dynastie. Sikoyo banzembo wana tout na kati ya kote oyo Orly Gola na asi toretrouve na ndenge ya volume oyo eza na banzembo ya Ferre na bafamille ya Ferre, groupe Ferre Gola mobimba, et puis kote eza uniquement mpona famille ya Maison Mère. Sauf ke soki na kati ya album wana, soki artiste moko aza mpe na besoin ke Orly Gola tya voix wana, mpe toretrouve kote wana. Donc voilà. Parce que aka na sortie nango deya, baprogramme nango eza nde nini? Harmonie déjà, mpo tomoni déjà prise aza na mikili, nayebi te, disque ya Harmonie, mpo toyokaka déjà vida kobima nango eza quand? Producteur na ye bazobule nanu to nde? Nasi na bakofa kar na kuna, baclip Harmonie déjà ya dia na kati ya boîte. Totala kaka juste ntango momo ekóma na baplateforme mpe déjà nzembo ezokota. Juste ntango ntango ekóma, tokoannonce yango, mais c'est pas pour longtemps. Tobanda na Harmonie et puis toya na Dynastie. Mais Harmonie eza mikolo lobi to lobi wana déjà boza na affiche. Et puis événement monene ya Casino de Paris, Casino de Paris, en tout cas naosenga pena na bato tu basomba babillet, parce que événement wana, Ferre Gola aprépare na mindele eya na banzembo mosusu, bamaka us bakobeta nzembo mosusu mwa bamindele babeti nzembo mosusu mwa. Donc événement do baspectacle eza vraiment ebele na kati. Encore Ferre Gola kala abeta na mikili kala, donc bafan baozela. Sikoyo baconcert a Ferre abeta etikalaka, parce que ayemba lokwa album. Donc faut oza vraiment na foi ke déjà so na Dynastie babwaki yo te, oraté décollage moko ya vie, mpo album wana etikala, balégende baa na kati. Et puis concert ya Casino de Paris, nandimi te ezonga na siècle oyo. Casino de Paris eza événement moko Ferre abeta kutu na poto kala. Donc ntango abeta kutu mbalo, nayebi ke Casino de Paris eza eloko moko ezonga te. Donc soki osombi billet te, zwa pena temps osomba déjà billet. Nansi babillet ya 180 € pour Ferre ayaki invité na 180. 180 €, 160 ekita. Ferre azalaki invité na festival ya streaming na Monaco, place alaki na mundele ya Netflix, na mundele ya Vevo. Vevo ya lokola ba YouTube, ayaki na bamindele ya ba Windows, tout ça. E basengaki mpe comment est ce que tokosala mpona promotion. Obi nazoyeba artiste moko na kala basala batelefone, basonnerie, batie banzembo na ye, tout ça. Je m'excuse, cette fois-ci promotion na biso eza vraiment agressive. Ah oui, pendant ces derniers temps, bamoni biloko bomona très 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 fort na niveau net, banino ezalaki te liboso. Eza na remercier équipe na biso à Paris, parce que nga na travaille en équipe à poto na équipe à Kini. Na équipe à poto, toza na bapikas Mbayambu, toza na Ayan Vita, toza na ngai, toza na Arnon Matiki oyo totravaillaka na poto. Mais nanga na Kini awa, mais na travaillaka na poto. Na équipe na biso ya Kini awa, toza na DG Polo, toza na bapichu Botoko oyo totravaille na Kisasa awa, oyo totravaille na Kisasa awa. Et puis façon tozotravaille, toza na bato mosusu na Abidjan, toza na bato mosusu na Cameroun. Tona donc mbala mpena album oyo etekama makasi epe esa succès moko esalaki baartiste congolais ebele bazala mpena na devoir, bazala na devoir. Oyo nyonso ezalaki défaut epa Ferre, asalaka baclip nyonso te, asalaka promotion te. Yango sikoyo tokomi force na biso na album ya Harmonie na Dynastie. Déjà toza na force moko boye, toza na label moko lelo ezoproduire babiloko ya bien. Et puis tokomi mpena na mwa epakolami moko ya bien, mwa compte na biso. Ouais, tozonga na mambo ya label wana, parce que toshite no bandeko ya ebele mambo ya label. Carte eza ya label, hein? Eh, carte ya label oyo yango vraiment, en tout cas porte eza vraiment polele mpona bajeune oyo balingi barejoindre biso. Ouais, sikoyo na label wana, ndenge boza, nayebi te, est-ce boponaka bato ou bien motu to akoya mpe na demande na ye, aye na œuvre na ye, botali nano ndenge ekozala, boproduire ye? Non, déjà label na biso, tobimisa bastar ebele. Lelo bato tu bayebi bastar baleki mpa na biso sans problème, sans rancune. Bato bazotravaille bien na label, bazobima bien na grande porte. Donc toa na Isiro lelo tolinga mpe tobooste, toa na Emais Ndeke, toa na mosusu na Paris, mosusu na Londres, mosusu aza na États-Unis. Donc Après Casino de Paris, peut-être osala mwa badéplacement ebele mpona orejoindre place baartiste wana bazali. To mpe na King Trey na Brazzaville, to wana mosu aza na Butembo, Henri Makasi. Tosala vraiment en sorte ke bazala malamu. Et puis yebaki, Ferre ndenge abimisa mbongo wana eza business, mais totala nanu revenu te, mais totala baartiste wana babima, bakoma mpenza mwa malamu. Donc tout ça quoi. Ouais, tout ça dans le je pense que toujours j'étais déjà na invité Calamité avant de poser dernière question à biso. Donc je remercie bato tout na biso. Là, je vois aussi directement sur la chaîne La Parisienne, la Bossani PT, donc Elvino Sionga, Elvino Sionga, millionnaire en culotte. Eh ya ya ngwana Elvino Sionga, pourquoi pas aussi na bato tout o balinga biso na cleboa.com, net Audrey Zozime, maman de maman na Serena, Audrey Zozime, maman na Serena. Donc là, je pense aussi directement prophète Didi Bokungako. Et tout déjà na yo na éviter sikoyo par rapport ya concert wana oyo bobeta na Casino de Paris, est ce que Ferre Gola komema groupe moma? Parce que babi bamusicien mosusu bana nzala oyebi kaka, donc mikili mwa kala abu amemi mpe Tresi Tresi ayebeli kuna. Te, biso okenda neti nga nakenda poto na bomwana déjà, c'est-à-dire eza na biloko tala bacomportement mo boye na bandenge bafamille tolobaka te, eza important te. Bato omonaka, bato bayaka moi ggg so olandeli basource, olandeli mpena batraçage na bango mso omona te. E lelo tokesa mosala, tozonga na Kinshasa, toviva déjà bien. Ntango nayebi osomba Vanguard 12 000 $, na okimaka poto. Est-ce que bato mosusu kutu nga na équipe d'avance na okende na travailler, nazongi, et puis toke na groupe. Parce que question suka déjà aujourd'hui, permettre nga tosola ngo mwa dimi, bato mosusu babiki na génération ya baFerre Gola, eloko etikali ya makasi basala oyo ti sikoyo baprouve te eza kobeta concert neti na Stade de Martyr plein moko abongo neti babeta basera ba le roi de la forêt. Ouais, mais lelo omoni monde évolué. Na époque wana tozalaka na Télé Zaire ezala promotion, bato tu baotala. Lelo tokomi na 315 chaîne ya TNT. Ngai naza lokola yo journaliste, naza na presse mpe na bando osala émission eboosta nga lelo mpona koma lelo manager presse présidentielle na Congo, abe pas na biso Chabani Record. Pourquoi j'ai arrêté avec les émissions? Parce que lelo tokomi na 315 chaîne, motu mpo akoma ti na chaîne oyo nga nazala perdre peut-être 20 minutes, sauf que so aza na programme mpo akutana nanga. Mais na époque wana, on avait peut-être 15 chaînes à pamba, soso zappé, okutana paka juma. Omoni, na préféré nasala chronique moko boye na YouTube, nasala na YouTube, mais na YouTube yango nasala yango malamu. Nasengi na bagaulois tout basabone na Ferre Gola Communication. Kuna nde baémission nyonso Ferre akosala, baémission nyonso bamusicien bakosala, promotion ya dynastie, promotion ya bamusicien, tout eza na Ferre Gola Com to na Ferre Gola Production mpona baconcert. Kuna to banotia bamusicien, baémission, et puis Ferre Gola TV mpona baclip. Nayebi te, mot de la fin na yo, bambote na bato balandi yo par rapport ya émission lelo quoi. Mot de la fin na ngai eza question otuni nga te, nayebi te so eza nini concernant groupe Ferre Gola. Question moi ya suka, ku Ferre Gola babi totuna yo parce que oza bouche autorisée, relation lelo ya Ferre Gola na Héritier Watanabe eza ndeni? Très bien, Goga Goga ya tembe. En tout cas, bonne chance mpona album na ye lisusu, mpona promotion oyo asala. Et puis banzembo eza bien, hein? Banzembo eza bien, neti nga alingaka Fantôme, tout ça. Bonne chance à lui. Et puis aza na problème na Héritier Watanabe te. Héritier Watanabe te. Na Didier Lacoste mpe problème eza te? Non, mais omoni, dynastie ya facultatif, eza obligatoire te mpo moto aparticipe. Soki moto amoni ke baprogramme ne te, eza obligatoire te. Soki moto amoni ke aparticipe te, Didier Lacoste amoni ke aparticipe te, nde alobaki clairement, eza makambo na ye ya choix na ye, il est libre de faire ce qu'il veut. Mais eza le roi dynastie ya bato moko boye ezolongwa port ya Matadi, bato baokende dynastie wana ekouvrir bamusicien ebele, parce que déjà Ferre ekoyemba na JDT. Tala JDT, biloko asala banda bamobembo, tout ça, siko ayembi na Ferre lisusu, bayemba kala, bayembi lisusu. Sele yo omoni ye na Ferre to na Bill Clinton ebongola te, bayemba ye na ba yango nayebisa yo chair de poule. Sikoyo mbala oyo bayesu na eloko mwa ya sika, Baby Black ana nzembo wa et puis babindo me banda banda musique, nzembo nde mo erataka te, bamama mabe erataka te. Donc album oyo moto akozwa mpena chance babwaka ye asepela, neti barife Malanda, neti bablaise Lewa, bamoto pamba, neti bagires MC Mundele. Donc voilà, neti ba Oma Beauté, l'expression de la beauté, c'est-à-dire Paris mobimba. Au presse présidentielle toza mikolo. Wana cri moko boye bolobake bayuma bavida kala, nayebi te bayuma banani, bavida kala banani, bozataki na banani? Bayuma eza bato oyo baotombola to akuluna na Congo. Bayuma eza bato oyo bazokosa bato makambo oyo eza ya solo te, bakokosa bato. Pour preuve, bayuma bavida kala emotive mutu tu. So ozalaki yuma wana, mosala te, oza na personnalité te na quartier na yo, ocomprendre koza yuma. C'est-à-dire bayuma, omonaki banga baslogan moko boye, c'est-à-dire bazo inciter population asimba machette mpo asala nini. Oyoka baslogan na bango te, ezaka biloko moko bakuluna. So lelo gouvernement faut tala ba kote baselembau, bakote bangaba, bakote nyonso oyo na ba 24 commune place kuluna ezali, balanda motu oyo aza chef spirituel ya bakuluna, oyo atindaka bato bakataka bato, basalaka biloko tu. Bango wana nde bavrai yuma. Bayuma eza motu oyo anourrir bato na espoir pendant ke eloko wana asala yango te. Bayuma eza motu oyo azofinga acoustique, mais lobilobi ye wana asalika eloko Ferre asala, soit disant kabanda ya makambo. Yuma eza motu oyo aza na eloko wana te, malingi akomisa bato ke aza nango. Yuma eza motu oyo ke aza na range te, akosomba range ya 150 000 te. Basombi range ya 150 000, bapesi lifanto. Yo kati, mais asaleli yango kaka video wana. Ndeki yuma, yuma eza bato oyo nyonso balingaka kosala makambo neti keti eza ya yo moko. Peut-être nde nati Valentino na nga boye, nakomi komisnape, tout ça, on dirait je suis pas sûr de ça, on dirait na méritaki yango te, mais eza yanga ti. Bango wana nde bayuma. Merci beaucoup, Tesi. Bayeba peke bayuma bafida kala. Mbote na bato balandi yo, programme so ezali. Mbote na Dielo Mata oyo aza nanga pembeni ya journaliste. Napesi mbote na Ben, napesi mbote na Liverpool, napesi ye mpe mbote. Napesi mbote na ya dada Ngwabana, fils Kelele, Bera de Prince Tezamunda, mama Fanta Fofana, Bibi Chouomo et puis Naoli la perle rare nanga yo oyebi nde tobetaka kati. Et puis napesi merci na mama Jean Ndoki, napesi mbote na Alida Mavuba, napesi mbote na Toussaint Bumba Lisoi, napesi ye mpe mbote. Napesi mbote na Ben bana lisusu oyo nabosani, Nancy Basele, Shérif Kachiko, Yani Kabwe, napesi mbote, hein? Dorcas Bolokoko, Bera de Prince des Amunda. Donc bango tu wana baza ebele. Donc bato tu bali bajoindre biso, bakobenga. Voilà, Shiko wakovie na nga, Shiko Mabele Mame. Nga linga obenga ye kombo le patre abengaka opérateur économique. Donc voilà, bainfo na ngai, biloko tututu bazwa na Tracy Eleza officiel. Mais bafanatique ya Ferre, bosabone makasi, c'est le moment. Eloko nini osala mpo tobakisaka baabonnement na biso? Soki Ferre Gola publie na page officielle na ye, kende na coin, okopie kaka lien, oye obambi na Facebook na yo, baabone na yo mpe baza na facilité. Okende mpona koexpliquer, tolembi. Omona Ferre Gola le Padre a certifié Instagram mpe Ferre Gola le Padre, et puis sur baplateforme bokende kosabone, bosabone, bozala na bacarte Visa. Yango nga aza nango. Oke na place bakomi téléchargement, ozwi bachiffre oyo eza liboso, 14 chiffres, okomi, otie, bakoma date d'expiration ezala na nsima wana. Possibilité osombaka banzembo, ntango osomba mbala moko efandi na galerie na yo, efandi mamo na babengaka ni bibliothèque ya musique na yo. Donc voilà. Et puis napesi mbote na bato tu balinga ngai, ngai alinga na mabanga mingi te. Ok, merci beaucoup. Donc c'était la presse présidentielle, Tracy Eleza. Dérangeaka bato te. Tracy Eleza, donc botoyoka ye naza communicateur, bouche autorisée à Ferre Gola. Quant à moi, je pense que émission esala énormément plaisir na bato tu balandi biso. Là, je vois mon vieux Foule Lukisu, China Noir, pourquoi pas aussi namoni pe wana Vicky Mputu Mputu Vicky, pourquoi pas aussi Guillaume Melonga, namoni wana Giros Bondo, nationalité belge, pourquoi pas aussi namoni Jean-Marie Chimungu, le président Jean-Marie Chimungu, Eddie Bolondo, nabosani pe TV nanga Edo Lokombe Bokulaka. Donc Omar Beauté, Omar Beauté, wana expression de la beauté. Donc Tracy Eleza abi togangi yo mpena na ndenge système. Et pourquoi pas aussi aller Lombele Blaise, le Lombele Blaise l'international, fils Kelele, mutu nanga changu yo yango wana. Pourquoi pas aussi na bato tout oyo balingaka biso nde toyesabone, bosabonner massivement na cleboa.com parce que awa nde makambo ezali. Un grand merci à Jordi le futur. Là, je pense aussi directement à mon boss Pichu Mangaya Mangaya ba Pichu, à tonton de la nation, yo yebi kaka tonton de la nation Pichu Mangaya Mangaya ba Pichu, mon boss. Pourquoi pas aussi à Franklin Massiala, les cordons. Donc on se revoit à la fois prochaine, bye.